Kotopoto te. Oh. Bafuti bino ya mo na banque et mo maboko banque. Et le ko wana mbongo za ko ya ka maboko banque. Maboko. Oh. Donc à te bato ya banque ba déficit ba député profession bongo. Ba no syndicat. Donc ba kimi simbo la banque. Ba député. Ba kimi ko futa ba nyongo. Ah yo zolo bisanga makambo baninga ngaba ko sika. Kotopoto te. Oh. Bafuti bino ya mo na banque et mo maboko banque. Et le ko wana mbongo za ko ya ka maboko banque. Maboko. Oh. Donc à te bato ya banque ba déficit ba député profession bongo. Ba no syndicat. Donc ba kimi simbo la banque. Ba député. Ba kimi ko futa ba nyongo. Ah yo zolo bisanga makambo baninga ngaba ko sika ngai. E bongo ya ko fuga ngai. Donc ba député qui tient ça ba maboko banque. Maboko banque. Na bombe. Maboko banque. Qui na Peter Kazadi, l'actuel vice-premier ministre, il est pas qui maboko banque. Bon ba tozo zo bone na maboko banque. Oh. Na za ofuta bino bo. Ah yo ko misanga mbwa Te na tuni na futa bino. Baninga ngaba ngabo ete. Bokenda oze pa na limbo. Te na ko bate. Wana basuka manda. Monsieur Zali Yoto. Zali Yoto. Ah bon. Yo zo manda ko gote pour atomina sima. Côté nini? O atoka na sima. Mais ozaka na dossier wana. Na loba ya lemba compagnie ya yebi amema itonga ndako wana. Ya moto la ye. Mais lelo abaki ndako wana totonga ngo na lombango urgence. O basali ya Assemblée provinciale. Ba agent bazaki esika kovanda. Il le ba kota na ndako wana. Ndako esila kiti te mesa te. Yo somna bula matala to ndako bongo si mezangi mesa na kiti. Batuna ba koti. Ba kota te le lomande. Mais na mona na seka si restaurant. Ta na sewana. Tele lo suga manda yango. Ndako ese ngeke sila 2020. Ba ko si sawa. To bazwa mbongo wapi na molili. Sele le bato bakota te. Manda yango combien so? On est assemblée. Assemblée boza somme hein. Lelo sko to komo lelo biso bafu. Na bango bato za bango na dynamique. Na bango batimba. Baba timba. Biso ba yuma ba mukebai. To komo le to biso songo bila futa biso indemnité de solde. To yebite bana nyongo na biso. Ya biso so ba député provinciaux. Il y a 2000 ba futa biso mbongo mabongo banque mbongo ndambo batika na ndambo. Ah bon? Bode pour ko lempa biso boza ba ko futa tilelo. Mais au kondima quand même. Bango ba député provinciaux tout monde ba assemblée provinciale musu ba député ba pour revendiquer la primature mais bino jamais. Ça veut dire que eza passer bizimu ba bakango. Soko na bungisi makanisite na 1996 Basabi mzungu ya moto ala mukonzi ya Rwanda tango Rwanda lumbe maboko ya Biarimana ya Biarimana bokonzi ya FPR ya Kagame ye
batiaki nanu utu mokonzi ya mboka ye Kagame ministre ya défense bisimungu abaganga bitozonga na Berlin epai bakataka monilo ya mboka na biso na ya bango emba liboso te ntango Félix azwi bokonzi atiaki yango na moto ayebi yango na bato na ya UDPS si bango bato yake koyamba Kagame babitoki na ngai malinga bango te babengisi awa ebembe ya butamutu ete Tshisekedi bayembi yo nani oboya Kagame pe Tshisekedi akei ayokani na Kagame mpulushi ya Rwanda eye epa na biso basale molongo na mosala pushi ya biso na Goma oyebi yango te ye Tshisekedi akei pa ya Kagame aya kotongela ndeko biso ya Goma bandako ntango moto ya volke ebimaki oyebi yango te awa Denis Mukwege alobi basanze elekiawa alobi na bokonzi oyo baservice de renseignement ya Rwanda bayaki na Congo bakosala mosala na ane na Goma na Bukavu oyokaka yango te bayokani na ye batonga raffinerie ya wolo mpai baolamba wolo elongwe mpa bakongomani bakende olamba yango na Rwanda po epesa barwandais misala oyebi yango te sikoyo bayeba sutuka bayeba kosa nani bango bato batie biso na nzela otwali bango bato batie biso na pasi bamemi biso ya kokanga singa na maboko ya makolo bakangi biso komande bamemi biso tuna okinga ende kolanga ye awa ezali likambo te ndenge muya ya kosala aza koyanula ya likambo ya koyanula te ya likambo ya kobata ya mboka une frontière se défend okinga ende kolanga ye totonge mampinga te mibu na mibu pasi ya mboka na biso yango wana totongi mampinga te mampinga eza ya kokufa soda akendaka na etumba amemi saki na mokongo saki wana eza ya biloko nyonso ya kolia soda na etumba biloko neyaka na kati ya manzanza madeso na manzanza loso na manzanza na mai na biloko na ye nyonso soda ya biso akendaka etumba basimi nzungu ya mafamille bakende olamba kuna na etumba baluka koni batokisa madesu bombe ya M23 bu na nzungu oyoki ngai kuna na Nord Kivu mvula ebetaka mikolo nyonso sika so mokwa mvula ebeti boluki koni ya kokauka te bozwi te nzungu eyobata mpe moto te omona sola etumba akende oyiba manyoko ya mama atimbla manyoko bato na bilanga wana eloko ya moke bongo mpona bongisa yango ezosengani eloko ya moke bongo solution nyonso ezalaka awa esengeli kotonga buyama te mboka na biso mpasi nango buyama te ya kufa. Mais pendant ce temps le Rwanda wana kisi obi pendant ce temps situation etikali kaka boye à l'est bongo bokonzi ya Félix Tshisekedi ekoka so likambo te ekomi tokende maponi bokonzi ya sikeya. Donc vous pensez que tout ça, l'élection, malgré que situation à Est est la situation à Est et à la population, ça, ils ont préoccupé au terrain. Et bon, mon conjoint, beaucoup de gens qui ont passé. Soit on passe, il y a mon coloa n'a pas la qui s'est mis loulou fête. Comment qui était? Un ami loulou fête. Na maman, babi soko ya kiso anniversaire de quoi maman. Mon conjoint batonné ba ko kufa bitumba. Ami bimisa bongo. Ba tie pe chorégraphie le kola Hollywood. Balobi oboni ga pas sepe. Soko ko sepe. Sepe bomba na ndako na. Ba ka bilili bala kisa. O azo kufa masasi na nzoto PCC. Tant ba opposition ko za sepe bongo. Mawa. Le quoi ba tout ko le logo ko sutukela. Ba tata mikolo mama mikolo boy. Oh. Pas surtout que ni. Mais yo somo na tene yo sabe mi lulu fête ba to mona ba champagne biso pe to comme le kola Kabila. Yango wana. Muto akoli na bonne vie donc pona yo fête ezo sutu kilai. Pourquoi la bonne vie c'est dit? Pourquoi la bonne vie comme ça? Tout ça il pouvait le faire ezalaki nango. De folie comme ça. Ande sikonde folie comme ça. Et elle dit maman mingi ndeko nanga. Tango bongo lela. Ah, M23. Ah, Kagame. C'est quoi mutu ali? C'est la faillite de l'État. C'est ça. Baga ta misik. On a aucun monoko boss la faillite de l'État. On a aucun boss sur le Besselinga somo malili na nzoto. Abi, nous avons perdu le contrôle du fleuve Amalou. Nos marins ont été assassinés. Yoga verbe assassiné Amalou. Yoga ngote. Na monoko boss. On est sur M23.
Pour nous, Babilenge Bakobomana Kisasa. Bakoboma Bato. M23. La Kisanga Ibanda, c'est que des beaucoup. Mais vous mettez, soit tout n'est qu'à commencer. Kabila Bomamboka. Kabila Bomamboka. Bombanda Mona Kabila ici la rate. Si vous avez vous mettez au Salinine. La Kisanga Yata Zala. Yo Bizala. Vraiment Bizasa. Zala. Ndabwandeki. La Kisanga Yata Zala. Oh, Félix a tourné la Kisasa. Pour la Mampoulouche. La Kisanga. Donc, à Tongé le côté. Yo Talisanga Goyo Amupandisa. C'est la faillite de l'État. Ah bon? C'est la faillite de l'État qui explique tout. Moïbi le Kikanyaka. Yango Moïbi Lulu Kiliki. Bokonja Sepelas. Poli Akomela. Voilà, honorable Mike Tokomina Souka, Otali Caméra, Monini, Okopesa, Nabakino, Bazo Landayo, Zando Pe, ça c'est de l'enfumage. Bakoko ça vient de ça. Tombongo bako tonga Zando, et Gotika Nyongo, Bokonyo Gomanango Sima. Et donc, on a biscuit le ça. Bon, mon acquis, ma cambia opposition. Martin Farouk m'a dit. Augustin Matata Pognon, Délice Sanga, na Moïse Katumbi Chapwe, Batiel Nzaka na Lukasa, Oyo Tokani te, Kobanda Lelo, Misala Nyonso et Tumba Nyonso, Tobanda Kosala Yango Elongo. Boyoka, Mbela Nangai, Mokolo ya Dzomi na Misato ya Sanze Koya, le 13 mai, Tozana Balabala, on a Pamela, ma belle Bokonzi ya Félix Tshisekedi, Pamela. Parce que quand tu es l'équipe tal, au Canela, au Pamela, du Wab, de Guamso, Bakokufa, Pobo, Kenge, réalité. Tous les bérés dans cela, ne Tumbaya solo et bandit de l'eau. Nibali, Bassi, Bilenge, Totelema, Tobunda, pour l'emboka la musique. Merci honorable pour l'invitation. Il y a plateau spécial, tout surprendre yo, parce que pour reprendre ma plateau spécial, donc Rosoyo, Touye, point d'actualité. Pour analyser parce que aux anangos déjà. Ok. Bakino va se payer makasi. Gabriel se paye le cola. La se paye le baroba l'andibiso. On colle à battre. Voilà, je rappelle que vous êtes parmi les formateurs. Il y a un journaliste Bélé Baza Awa. Ah bah mon sou. Ah ouais, on a Merci, au revoir.